Bonjour, bonsoir, ça dépend, il y a Air Bozolanda émission Nabiso. C'est votre humble serviteur David Chananga, loin de Dieu. Oui, tu es bien dans émission Nabiso, tu bengaka motivation. Oui, motivation, pourquoi motivation? Motivation et sa inspiration oyo kolo a pesibiso. Pendant qu'il n'est pas peuple naïe, tout oyo baza fatigué, oyo baza découragé, oyo ba perdre espoir na ba vie na bango, bazo mona ke loko mo ko marcher soutenir na ba vie na bango, des missions monene o nzamba pesibiso, yo okende vers batwana ko yebisa bango ke c'est encore possible. C'est encore possible. C'est ton tour. Kondima et bongo la kombo ya mutu. Oui, c'est pour ça que nous avons sabino bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso Chananga TV, bo aimer émission Nabiso, bo liker, pourquoi pas bo partager pour na pambo la peuple de Dieu, pe eza le seul moyen pour soutenir biso na kati ya musala oyo munene pe mission munene oyo nzambe apesi biso pour na panza sango na Bible na biso te on donne que c'est qu'on a. Oui, obiso toza na yango to na yango. Na yango et pas ya ba na nzambe. Tant bat bazoleka na TV pona ko finga batu. Tant bat bazoleka na TV pona ko boma ba vie ya baninga. Pona ko déstabiliser baninga biso nzamba pesi biso mission ya koya. Ko motiver, ko lamisa, ko yebisa mutu ke nzamba za capable ya ko changer vie na yo. Tem na biso mnene ya tongo lelo to ya mkolwe ezali ete kondima e bongo la ka kombo ya mutu. Na biso te kondima e changer ka kombo ya mutu. Kondima eza capable ya kubungola kombo ya mutu. Yango nazoke na histoire na biso o biso stoyebi na kati ya mukanda ya nzambe na histoire na biso oyo ya Lazare. Oui, Lazare asakufaki. Kombo ya Lazare ekomaki mowei. Ekomaki mutu akufa. Mais Bible ezolakisa biso ete Yesu tango aye akutana bandeko ya Lazare. Bandeko ya Lazare baye pa ya Jésus, baye koyebisa Jésus ete nkolo soki yo zalaki awa mbele ndeko na biso akufaki te. Mais laisse-moi te dire une chose. Bible ezolakisa biso ete Yesu ayebisi Marie. Marie, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Donc ndeko na ngati kana biso ete soki yo zondima okomona nkembo na Nzambe. Yango nazotinda mutu moko azonga na vie ya kondima. Ndeko na ngana te décourage pas. Ko lemba te, ko tika te, ko abandonner te. Bible bete Nzambe azalaka aseplaka na bato bazanga kondima te. Yesu ayebisi Marie ete si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Lazare oyo azaki déjà mokufi. Lazare oyo sangone se panzana ki partout, ke ase akufi. Ndenge sangono pe panzani. Balobi ye libale kufa. Ye musale sila. Ye makambo malonga ezate. Ye kutu ba refula ye. Ye depe ya poto zoka mukanda te. Ye makambo ebongaka te. Ye fona kana sima batu. Oh, mais laisse-moi te dire. Ezala mutu moko wa bongo la kaba kombo ya batu. Soki kombo ya Lazare wa benga makimo wei. Wa mutu batu pona ye vina ye ese silaki. Pona batu babake ye ou mutu sa kufi. Mais Jésus de Nazareth, le ressuscité du troisième jour, ayaki liboso ya tomba Lazare. Ayebisa ki Lazare sort. Ya on a yebisa mutu moko. À ta place basi bakundaki lipamboli na yo. À ta place oyo so bwakamaki. À ta place, yo qui déjà rejeté. Mais je vais te dire que, à cause ya kondima, kombo ne ko bongwana. Okobima place wana. Place bakangaki wana okobima. Lazare abimaki. Pe kombo Lazare bongwana ki. Muto ba bengaki mo wei akomaki vivant. C'est pour ça que nous avons mutu moko. Oza célibataire, Jésus-Christ. À cause ya kondima. Aza capable ya ko changer kombo na yo okoma marié. Oh, oza stérile, Jésus-Christ, à cause ya kondima, na kombo na ye, oza capable ya kokoma, mutu oyo ba bengi pe, mama mapasa. Oza chômeur, Jésus-Christ, à cause ya kondima na kombo na ye, oza capable, ba benga yo pe employé. Oh, oza quinois, ba di oza quinois, Jésus-Christ à cause ya kondima. Eza capable babenga yo pe parisien, babenga yo pe londonien, babengo pe américain. Ndeko nanga kondima échange ka kombo ya mutu. So teli bien la Bible, eza na batu o ba kondima échange ba vie na bango. Yo mon Bible zo benga batu ba vaillant héros. Tango mokile bengi bango, Jephthé fils d'une prostituée. Mais kondima
et bengiye vaillant héros. Bible est l'exception. David moboko limpate. Oui, David moboko limpate. Mais kondima, à cause ya kondima, David a komaki roi. Esther, moi si moumbu, a komaki reine. J'aime bien ça. Et révolte ranga. Ceux qui m'ont qui esclave, a commis reine. Ceux qui m'ont jeté, ba boakaki. Wa zaki suna valerte, lokola Moïse, ba boakaki na mai. Yene mtu eko kangola libota mobimba. A combien plus forte raison? Problème na yo. Problème na munene na vie. Et ça parce que ozana kondimate. Au désespéré. Au tiki. Ozo rasu ko avancer te. Ozo rasu ko la muka tongo te pour okende ko luka. Oyebi muto kondima asala ba makamoko elekelaka batu. Comment Jésus peut se présenter? Liboso ya tombe. Liboso ya tombe muto asa kufi. Akomi kopola. Je te dis akomi kopola parce que Lazare a komi kopola. Mais à cause ya kondima ya Jésus, Jésus ben Lazare sort, pe Lazare abimaki. Ndeko yoza cloué, au vani na mbeta hôpital. Ba médecin ba lobby, ba minganga ba lobby pona yo esili. Ba lobby eza cancer, ba lobby eza sida, ba lobby eza diabète. Na yebite kombo ya maladie na yo. Mais laisse-moi te dire, kondima na kombo ya Jésus. Soko ndima na kombo ya Jésus. Kombo ya Jésus. Eleki kombo ya maladie na yo. Kombo ya Jésus. Eleki kombo ya problème na yo. Kombo ya Jésus eza makasi ko leka célibat oyo zana yango. Kombo ya Jésus ko longola na célibat et commission mariée. Na yanga bisa mutu mo te à cause ya kondima statut nezo changer. Zala mutu ya kondima. Tambola na kondima, vivre na kondima. Ce qui Bible dit, Dieu est le consommateur de notre foi. Ya on a bisaka bande ko mingi, ce qui na kondima to la li saranzambe nzala. Donc muto za na kondima li saranzambe, neti David tena ngasa mutu ya kondima na zo li sanzambe. Ce qui nazo sala o eza cause ya kondima. Les gens peuvent te rejeter. Bat bakolo ba n'importe quoi likolo ya vie na yo. Bat bakolo ba o bakolo ba likolo na yo. Mais laisse-moi te dire, ceux qui osent na kondima, ceux qui tambola kana kondima, nabi ondimela la maman na binote. Parce que batimi bazon ndima likolo ba richesse na bango. Ba ondima likolo héritage ya famille na bango. Batimi ba ondima pote asana ndeko na poto. Asana maman na poto. Asana ya na poto. Asana batu na poto. Ndi azon ndima ya kokende poto. Mais azo yebisanga ko yebisa batu oyo bazana batu te. Bazana espoir te. Minganga basi ba lobi pona bakana bango. Lokola kaya Lazare. Minganga ba traité et sili ekei ba kundiye. Ka wana de nga ko bisa batu ba ka oyo pona bango esili. Te ata ba tamba zo mona ba bikte yependa esili. Na yo moko tango komi ko tala vie no bikte ngai esili. Batu wana nga liboso na bango bisa bango que c'est encore possible. Ne t'ai-je pas dit? Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Et ça, na mutu moko azondima. Tant que na matière oyo ndima, okomona nkembo na Nzambe. Kombo na yo ezo changer à cause ya kondima. J'aime bien les gens de la foi. Batu ya kondima na Bible ba kombo na bango échange. Baza ebele na Bible. Bible va na batu ya kondima. Bato ba tamboli na kondima. Lokola ba Caleb. Bible bete Caleb batindi bango. Ba ko explorer Cana. Batu ba moni ete tango ba komi kuna batu ba keneki na bango. Bazoni babi obisto moni kuna eza ba vaillant. Eza bilombe, bato makasi, bato ba vimba, bato obisto liboso na bango to elo côté. To lokola ba terrel. Oh, mais j'aime bien Caleb na Josué. Balobi ke oyo biso to moni oui, mboka neza kitoko. Mboka neza malamu. Mais bato baza kuna ba elo côté. Ndeko komona lolenge bato bazomona te pona vie na yo. Tant bato bazomona zo elo côté yo le banga na ze loko. Webi makamu nyuso muta se révoltaka à cause ya kondima. Webi za mutu so la muki banda tonga ko skola te parce que asa désespéré. Mutu so ata na bilamba ko ata ko skola chemise d'un moko ante pas désespéré. Aso mona ki ngai et le côté. Mais tant comme ko mona vie na yo oze le côté, vie na yo peso kufa. Ozo ke na kunda, ozo ke ne ko lala, ozo ke ne ko sila. Mais tant ko changer regard na yo, bat bazo mono pamba yo le banga na za na makambo.
nga naza espoir à lobby, nga naza Joseph libota nanga, nga naza Moïse libota nanga, ata bato bazomona nga pamba lelo na quartier oyo bakobeta lisolo nanga, na mboko bakobeta lisolo nanga. Est-ce que ça na mutu moko azolanda nga azondima ke kombo na ye bakobeta yango na mokili mobimba? Ndeko kondima échangeaka kombo ya mutu. Peu importe place oza, peu importe situation na yo, zalaka ne mutu akondima. Batu bandima aza na eloko te na maboko, ayebita kobanda kobala ndenge nini. Nana histoire ya ndeko moko auti kobala dernièrement awa, parce que na mwasi ne bakoba ideya bavandi baboti mais baza na eloko te. Mais à cause ya kondima ba engagé bito obalana. Ba ke kotela ba dépense à mariage tu ça ba $7,000. Ba on maboko ba na $300 ba te totika. Te voya kondima. Et yé kati na ba biso ba ke no bokende bokobala. Na biso et $7,000 bat baza na $300. Mais ba balani na mariage wana et les même $7,000 au bazaki na besoin. Ndeko à cause ya kondima. Moi muto kondima asalaka. Muto kondima ozaka. O vandi wono zo sa se lokote parce que ça suna kondima te. Ozo lukate poza na suna kondima te. Ozo bouger te poza suna kondima te. O kanisi malade ne ko bomayo. Diagnostic auto résultat docteur apeso kanisi zo bomayo. Non. Ma sœur, mon frère, nazo ebiso lelo zala mutia kondima. Kondima n'importe qui te. Dis-moi Jésus-Christ. Jésus-Christ de Nazareth. Les ressuscités du 3e jour. Les rejetons de David. C'est lui l'alpha et l'oméga. C'est lui le commencement et la fin. C'est lui le premier et le dernier. L'unique, le vrai, le véritable, l'incontournable, l'imbattable. Il est tellement puissant. Jésus est puissant. Ce qu'on dit, mais là, donc, on a vu ça, on a vu ça, on a vu ça, bateau bandimeli bande kona bango défendre de quoi décevoir yo. Mais ce qu'on dit meli Jésus. Ce qu'on dit meli Jésus, on Bible so Bible so Jésus ça va. Ben quand ce qu'on ça na kondima. Il y a moké loko la graine. Il y a sénévé. Okolo bana ngomba oyo. Longo a pe bois kama kuna. Ngombe ko tosa yo. Ngombe za ba situation oza nango. Situation ezo bouger te poani parce que ça sona kondima te. Vie na yo, po na yo esili. Mais laisse-moi te dire, nane sembolelo, ce qui Lazare oyo babenga ki mowei, basi bakunda ki ye, kombo na échange ki, statine échange ki, azonga ki suna bomoy, yo pe mutu na kondima, na mukola lelo, vino pe ko changer. Changer façon komona, changer façon ko kanisa. Ma kanisa na yo za toujours négatif, zala mutu mo za positif. Zala positif. Ba ko bengo mutu ba kisi parce que ça positif. Bah comment on doit simbi place moi parce que ça positif. C'est pour cela ma soeur, mon frère, zala positif. Muta kondima za muta zaka positif. Tata ba biki awe ko simba ta biso ko simba. Tata biki non na mbongo yo ko évoluer, yo ko bala na mbongo oyo. Est-ce que na mbongo yo ko somba lupang? Est-ce que na mbongo oyo ko sala commerce pe simba? Est-ce que na mbongo oyo ngana bi ba zala na moyen kuto muke. Ba se retrouver na poto. Bat na ba mbongo oyo ba nguba, batinda bana ba poto. Bat na ba mbongo makala. Batinda bana ba poto parce que bazaki bato kondima. Ma soeur, mon frère, natindoka ne loko moko, ndimela Jésus-Christ. Si tu crois au Seigneur Jésus-Christ, et tu seras sauvé. Bible domaine ya kondima, ezana sali na kati. Lobiko ezana kati ya kondima. Donc j'aime bien la foi. J'aime bien la foi. J'aime bien la foi. De kolinga kondima, tamboa na kondima, lia na kondima, ko désespéré te. La tête kitoko bongama zala malamu bato ba mona batuna oh ye ndenge nini ye zo vivre ndenge nini na tango bato so ba olela na tango bato so ba souffrir comment ye te ce ko za muto kondima bato ba tuna ba question ni ko la vie na yo mais ce que longoli kondima na vie na yo et loko moko e ko marcher lisusu ezati na tindi susu za muto ya kondima zala ya muto ya kondima vanda na kondima Yesu nzambe na biso aliaka kondima na biso bible il est le consommateur de notre foi. Lié sans Nzambe na kondima na yo. Oui, je te dis encore, lié sans Nzambe na kondima na yo. Yo muto zanga kondima, o lié saka Nzambe te. Ya mo Bible bi susete, muto azanga kondima, aza lokola mbonge na kati ya mai. Mu pepe oyo ko uta gauche, e uti nord, e uti sud, e uti est, e ko bwaka e partout. Mais muto azanga kondima, azala ka bwana, atele makangwe, ata mu pepe ngwe ya ndenge nini. Ata balobi nini. Ata bato balobi esili, échec. Et ko simbate yepona ye mawa pasi kolela mais à cause ya kondima vie à motwana échangeaka. Oui, j'aime Jésus-Christ, j'aime Jésus, je crois en Jésus-Christ,
ndimela Yesu po bika sali na yo lipamboli na yo evani na kati ya kondima na Jésus-Christ. C'était votre humble serviteur David Chananga, oin de Dieu. Nalingi bino mingi, na yaki na message oyo, oyo inspiration ko te pa nzambe nzambe so zala batu ya kondima. Na ko zala awa chaque fois pour ko motiver yo, de ko nango za décourager, na ko motiver yo. Le seul moyen na bisek bino le seul moyen ya ko soutenir Chananga, ndeko na yo, frère na yo, muninga na yo, ezakaka ko s'abonner na Chananga TV. Ko partager émission na biso, ko liker yango andi le seul moyen où ko soutenir biso. So lingo benga biso ba numéro na biso ezali wana, lingo contacter biso. To sunga yo na kati ya problème moko za na yango, bengi biso nzambe na oya chakati na biso na siki to tambo na yo elongo, pe to ko motiver yo, to ko yebiso ete ezo simba. Tala ndenge ezo simba, tala ndenge simbi. Pe ba ko mona yango e ko mona pe na miso parce que mutu ya kondima makambo na ye emona naka, pe ba kamoka ye. Soutenir biso, linga be mission na biso, partager kaneto yebisi bino. C'était votre humble serviteur David Chananga. Na salué Batinus tout au balingi biso pour soutenir Kabiso, précisément Mamie Soleil de Jésus na Katia Genève. Merci na soutien na yo. Na onu sozo sala pona biso. Pourquoi pas toi mon ami personnel Dadi Fagwa. Je te salue aussi là où tu es. Et toute la famille, bandeko tout oyo balinga Kabiso, balinga ba camarades donc vous êtes belé pe bat oyo bazana besoin soutenir biso, boza ebelé, botala l'émission na biso. Bolinga page na biso. Donc vraiment, que Dieu nous bénisse tous. Dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. À la prochaine. Bye.